Biso ba patron to hesitaka te. Direct mbongo eye. Azo bwaka liso na sakosi. Sakosi ya commerce général Ati, eh, benga moto oyo nani papa oyo okolo lopango wana benga vie kialunda aya mpo na koya kosigne lopango. Eh, yo kaka soki bango mofuta mbongo kaka nabima vie nabima na nga te turo vie. Bon, lakisa nga ntalo na lopango wana combien? Mpo nalingi mbisi na ngai eyaka, il faut nazala na depot. Nayaka na mbala mboma na mbisi. Bon, na lopango wana kwasi bakoki kondima nasala depot ya bimpuka. Mais tout ezali. Oui, bamakambo nyonso. Ndako deux chambres na salon, libanda. Bon. Depot ya bimpuka balinga. Ah, mais ode nango wana. Ode ode ni yo lia akola te. Bon, lukeyanga ndako benga eza na mokolo lopango wana ya kosigne. Deux, trois chambres à coucher na depot na boma mbisi, depot moko na bwa bempuka, mbongo na ngai ezali. Tuna na nongo mobimba bayebi nga kuna na enongo. Banda bolobo nongo wapi ngai. Signe beo. Voilà. Bon, nayebi sikoyo lopango problème tout. Nga liboso napesa mbongo namona mokolo lopango ayao. Mokolo lopango. Aza na confiance na yango ata moke te. Nalobi eh, citoyen, mbongo Tout na ngai. justement na bando ya na parler no sikoyo ndenge omoni nga na Okosi ngai mingi. Na bande koya na parler Nalobi na yo okosi ngai parler mingi. ezwami mais. Mbongo, pesanga mbongo ou bien ndako. Mais yo ngai omoni eh, problème tout. Makambo nayoka eza te, na supporte 6 mois naye kopesa garantie ya ndako awa. Justement, Hein? mais yo ngai ti. Donc problème ya parler wana. Bino kasi yo kasi yo kokokosa ngai yo. Non, Omela na- mbongo na ngai. Vieux, bo juger Hein? na vie. Mbongo na ngai yo. Vieux. Oyo nani? Oyo nani? Yo pe nani? Eh, naye kobwaka mbongo na mai ye. Nalobi eh, citoyen, mbongo na ngai. Mama, mama nazali responsable. Nazali responsable monene oyo bayebi ngai mama. Organisez-vous. Responsable na yo na ki ko escroquer bato nde responsable. Mais Hein? ba papier yango nazali kosigne. Eh, Bon mbongo na ngai. Non, vieux, aza mwasi na ye. Nalobi pesa na mbongo na ngai ko tata oyo. Boni ko escroquer mbongo na ngai 6 mois mobimba naya ko verser mbongo awa. Mama, vanda nano, vanda nano. Makambo ya kovanda ezali te, nakovanda te, mbongo nde mbongo. Vanda Lelo nano, na ye pesa vanda. mbongo. Mama, Soki mbongo ezali te nakolongwa awa te, nakovanda pe te. Mama, vanda nano. Kitsa spiritu. Yo kutu kolobaka na ngai te yo. Oyoki kolobaka na ngai te. Donc, aza Petit, il faut deuxième femme. programmer. Tiens, il y a la salle d'attente, ko. Deuxième femme. Nakolongwa awa te, salle d'attente nini? Hein? Napesaki mbongo awa, napesaki na salle d'attente. Hein? Nakovanda te, mbongo na ngai. Bon, mikolo akima deuxième femme na ye yango wana sikoyo aye komenacer na bino. Yo ozoloba nini yo? Ye! Nani deuxième femme Eh, oyo? non, ye deuxième makambo. Bandela, bandela. Loba bandela, alobi nini? Donc moto ya mibale. Bandela, olobi nini? Na biye moto ya mibale ayo. Oyo pe nani? Oyo Loba nani? ye nani? Oyo nani? Oyo nganga na bino? Alobi nini? Hein? Ye na sala bino bakisi awa. Nganga. Kasi bakosala na ngai te. Tiens, mama. Excusez na ngai nasukela. Komelesa monene ya ya laki obenga ye nganga. Bongo nayebaki yo mpe oyo makambo ya ndako, nayebaki yango, nayebaki yango. Bino basi ya Kinshasa bobanga mibale te hein? Na yawa nde mbongo naye kosamba na yo te. Bopesa mbongo na nga nakende. Pesa nde mbongo nakende. Loba leka na ye. Ah, mama. Nalingi koyoka eloko te, mbongo ou bien fungola ndako. Vanda nano. Mère, yoka. Vanda nano. Kitsa spiritu fana na se problème eza te. Soko nafandi mbongo to fungola ekoya awa. Bon, eh vieux, kokende na moto. Eh, tika. Pati. Kokende ka ndenge wana vieux. Nga nazomona clé te awa. Tout ezali. Wana deuxième femme na ye bazo discuter asali ba jour ebele akomaka na Nga na ye lingala te. Bosala noki naza presse, mbongo na nga ou bien fungola ndako. Papa, vanda nano. Tosala organisation. Nga na kopesa mbongo so namoni mokolo pango ayawa. Mais petit papa Kialunda oyo na lopango wana balobaki Mais ye mpe mpe yaya. nayebisaki ebanda kala viango mpe neni ko ah. Mais omoni problème eza wana. Makambo ya komona te, makambo mbongo na ngai. Oh, tout justement. Papa Lungungu. Oh. Ngai navwandi na ndako nayuka kaka yaka mbangu yaka Eh, mbangu. batuzi Yo moko oyebi makambo ya mbongo ngai nabukanaka te. Yes. Papa Mbwani. E bo bofanda. Vanda nano. Mais omoni toute vérité bon à dire. Omoni kolo pa wana. Piki, obungisi piki. Rimi kangi ngai nawuti kusumba muswaro kaka sikoyo mpenza mpona rimi. Omoni kolo pa. Ye yo. Petit biki biki pesa ye asinye nano. Bien signé nano oyo Ezali ya liboso. basinyaki mibale. Ozwi garantie ya sika. Ah, oyo ezali ya garantie ya mama moko. Ya 3 ans, garantie ya mbula misato. Garantie ya papa oyo sinye yango. Bon, garantie mosusu moto mosusu mama moko ayaki Wana alobi. kokota na ndako ya monene. Eh, Oh. mama wana alobi avanda nde na ndako afuta garantie ya mbula misato. Kasi Ah, ngai sinye wana. nakoluka bato ya ndenge wana. Hein? Tubiki 3 ans papa. ezali mingi mpe ngai ndenge nakoloba boye na lupango kuna natiki bango babima. Baza kubima bangu bangu. Bakotuta ngai yo facture ya mai na ya kura. Ngai nalobi Tozali bakuma banduku kombo na ya. ngai. Mais ozo Mama, mbongo fanga na bino yango. oyo. Baza koyoka ne fungola ndako nde nalingi. Mais bango oyo bafungola. Papa, mama okozwa kitise motima. Papa Lungunga. Kuna awa, eh? nasi napesaki mbongo na ngai sanza motoba ezali awa. Sinya malamu yo omonaka te. Nalobi awa. Nasimba biki kala. Hein? Te, Awa awa awa. Awa. garantie ya liboso, garantie ya tata oyo okosinye obe yo moko. Zela nano. Bon. Voilà. Oyo. Ah, et puis. Voilà. Eh, papa, Vieux. papa, papa, osali elongi na yo mobimba. Vieux, mais oyo elongi. Oh, oh, carte de géographie. Kasi Ah, nasini nasali mabe. Garantie ya mibale, oyo ya mbula misato. Oyo Oyo ya ya mbula mbula misato. misato. Ya mbula misato sinye. Ndako wana ezali na nsima oyo ya monene Mbula monene wana. misato, oyo ye Ngai moto apesi nazalaka franga soki ebele. nakokoma opekisi ngai te natikaka te. Tika tika tika. Ça va, ça va, ça va. Tika. Mama, Bon, Yoka, ya, ya yoka, mama oyo, yoka. ya mama oyo. Non. Yoka, mama akosinye témoignage mpo mbula misato ezali molai mama sinye témoignage mpo na garantie ya mbula misato. Kasi lokolo Ah, mobali na ngai ya mbula aza kozwa mbongo témoignage te. Te. Nakosinye lokolo mwasi akulu lupango. Voilà, mpo na mbula misato Garantie ya wana. mbula misato. Yo, tiaka. Ngai nayebi kosinye te. Otiaka Koza na mosapi. na nini oyo te. Tiaka Ya mosapi kaka. Zela. Babengaka yango na Ah. français. Nyata we wana. Awa. Ah, nyata. Ardoise. Voilà, c'est fini. Ardoise, ba- Mama na bana mpo na kotia mosapi. Soki munduki akoyiba kubula yango. Papa, omoni ndenge tosali totraite makambo ya ndako. Wana ndimi biso tolinga makambo ya Papa, vérité. Bon. kuna na lupango nazalaki mpe na bana basi. C'est ça. Bana basi ya kitoko. Bana basi bazali. Eh, nazalaki na bana nyonso. Yo Ata mpo na bilamba bakosukila yo bayebi misala nyonso. boye. Ah. Nga nalinga esika ndenge wana. Eh, Eh, papa, Papa aza gentil. Papa Lungunga. moto wana Nakosine bapapie mbongo nakomona kelele. Pesa nanu biso mbongo. Kasi pesa nanu mbongo. Biso tozali perese. Zela. Pesa mbongo. Pesa tata na bana. Franga Pesa na ngai yo. ndako. Oyo ya garantie ya mbula misato apesi franga mibale ya franga ebele bongo oyo ya Kotangela ngai te nayibi kotanga. Eh, loba. oyo nde mpo na papa oyo akoti na ndako Eh, ça va. moto wana akobima bele yo Lobaka na ye Bapesi titre na bango ngai. trois jours papa. Yo ozolobaka tata akoti na ndako. Yebisi ye titre na ngai. commerçant Commerce ambila. commerçant Eh, azalaki motu tata na bana. nalioki bolobi mpe mingi mpona Papa. tata boyo ya ngai bozo boloba na ngai te Mama, eze programme tozokolanda organise nga na ye moto aye sikoyo na ngai moto atika garantie na ngai banda 6 mois eyali kaka awa Non. bopesanga ndako totraitaki na ye na correspondance ya liboso avant akoma nano awa mbe ya ngai Papa. nini bopesanga mpe ya ngai Yo ndenge olingi okota na lupango obala? Na bala naza na mwasi kuna na mboka. Me na nga naza commerce ambila. Na bando ya voyage. Kasi ngai Abando nalingaka yaka. te na lupango na ngai soki locataire alingi akota azala na bana mibale to misato. Wana mpenza lokola munduki. Me nga Célibataire naza na motoba. azala mpe célibataire. Soki bongo moye te nazongisa Kuna mbongo. mpe bana Motoba. non eza organisation ndenge bokoyokana papa lokola osali signature boye ndenge bokoyokana mpo bana wana bakoya bekonze me bakovanda mpenza habituel Ah, soki ndenge wana likambo ezali te. Likambo ezali. Mère yo mpe o- Kasi papa, akotika na lupango na okoki bango. kolakisa nga mikanda na yo te. Natala mwasi na yo soki ya solo ozali na mwasi. Carte pour citoyen. Mais vieux. Mais oza na photo ya mwasi te? Foto kaka ye yo awa. Kombo ya mwasi yango oyo. Ah, ah, Kasi foto ya mwasi ezali te. ndenge nini wana Kotuna ngai kama naza kokenda moteya toleki maluku mbonge esali biso na mongala balani etindi na mai o moko wana kati na ngai ebungi na mai foto ya mwasi elongwe bongo lesengo azalaki kopusa moteya na ngai akumbaki na mai moko. Ah, lesengo. Papa,